shalom, shalom ndeko na ngai eza lisusu ngai ndeko ya bino didier to papa y didie mpo na basusu ndeko toye mpo tocontinue makambo oyo tolobaki na video mosusu oyo etali baserqe kolota serque oyo toza kosala deuxième partie na yango ko mpo ko. na koyeba komeka kokomplete kozalakameme na idee moko generale na makambo oyo etali kolota serque

koyeba kosungaka mme libota toyeba makambo nyonso ndenge esengeli kozala mai surtout tolobi eza poucet oyo osala fondatio ya id na biso sur bandoto wana ya koonacrc eooaao tozwa yango na pourcent lereste molimo santu nde asunga biso chae fois ndeko na ngai molimo santu aza mieux placé mpo na koyoba kosunga biso yesu masia alobi na kei natiki bino wa orfelin te kasi shaque fois bozala na encontact na molimo santu ye nde akoyba kotalisa bino makambo esengeli yango wana chaque fois toza koloba tozala mayele konana biso azala na biso na video lisusu tika te ya solo molimo santu aakompanye biso nyonso ya mabe ezala mosika mosika mpenza na ndeko oyo akoyoka ya solo oudio oyo azala attentife azala moto oyo molimo santu akosunga mingi pe makela na yesu ndeko na ngai esunga bino esunga yo na libota epai bosili kozala nyonso ya mabe ezala mpenza mosika na bino na kombo na yesu masiya Pengay pe ngai mpe moto na koyeba kopresente lisusuemissio oyo tika te ngulu na nzambe ezala nangaimolimo santubelelaayesu oaaekolo na ngai o te nyonso ekende malamu mpenza otelemeli nyonso eza yamabe yaboseni aisorceleri yononso ya mabe koampeshe biso toloba makambo oyo esengeli mpo nakoyeba kosunga libota na nzambe ezala mpenza mosikamosika na kombo na yesu masiya oyo azali mokonzi kati na bomoi na biso opamboli nzambe na biso naomo na bango basatu abuleapa wna pemosugmolmouoeyo o palemakambo ya komona ekundamelo na kati na ndoto eza kopesa biso mpenza mayele mingi pe bososoli makasi mpo na koyeba kocomprendre makambo susu toyebaki te

tantozoparle sur bavoyage par exemple voyage spirituel tozomona voyage spirituel oyo ya ndenge ya mobulu te ya ndenge ya bata basecte te mai tozotala voyage spirituele da sens que monimosantu amema yo kuadmeme na badimensio oyo esengeli don ozala moto plus yankoo ya mabondeli po nzambe atalisa yo makambo oyo eza mpenza Ben, ya motuya oyo okosepela na yango ndenge mokanda na jeremie 33 3 aza talisa biso eke ya solo nakotalisa yo makambo oyo eyela ota na motema te makambo oyo ya solo obanza kutu kobanza te Oso, kwa, don zambe akoki kopusa biso susu na badimansio wana mpo tocomprendre a ma, makambo susu oyo esengeli

bamosusu bayakaka mpona profit akangami nayo lokola ami mpenza ya solom nzoka nde ayaka mponaprofi mokolo profit wanaezala suu te akobenda nayo malembe mpenza okomprendre te m abandi kopesa ana baxooa don yo katinant na bomonino eza nouvelle moko ya bien wi sava okosala mwa transformaton na vie nayo do makambo oyo ya sika ezobanda donc changement et y à niveau par exemple ba niveau de voyage au ça, là et changement de mais faut bon de là bon, il y changement positif donc oyo y sunga yo libota communion fraternelle et pas yo un changement l'assemblée par exemple qui et apporter quelque chose dans assemblée donc voilà alor kolota oza kolala na kati ya sirce na kati ya ekundamelo ozolotake oza, oza na kati ya sirce oza kolala na kati me oza kolala don ozo talisa ete oza komene vi moko malamu ndeko na ngai juskela eke bolamu ya nzambe ekoumela liboso na yo kasi esengeli kozala moto oyo aza kotika nyonso epai na nkolo tikaka nyonso epai na nkolo zala moto na mabondeli ndeko na ngai zala moto oyo koyeba kozala sharitable koyeba kosunga bato oyo baza kati na kozala mikakata na ndenge nge lobɔko naoy ezalaka molai mpenza mpona koyeba ko, ko, ko attendre bato wana kosungaka ndeko na ngai eza malamu esengeli osala makambo wana don ezotalisaokeno obengami ya kosala efet deja kolala kolala eza deja repos kolala eza eloko moko eh,

toviva yango mpe bato oyo baviva yango batatola mpe likambo kaka boye ndengeaai eeelaa bato t aybaozala touur na makanisi mabe aka aamakambo ndengeeeg s oza na dekakosunga biso molimo santu ende azaaidele akoyeba kotalisa bio niesegeod eza ke santé na yo eza malamu santé spirituell eza malamu santé physique pe eza malamu pe baten ya malamu eza kokomela yo don kolota oza na kati ya circey mpe oza kolala vla voilà. don kolota sikoyo circuel vide ezolakisa bomoi na yo eza to ekozala na mikakatanozalanamtngisam namakambo ebele ya vi na yo donclota circe id eloko oo tiana kati ezotalisa bio ndngwanaoza koyebaambo yakoala edeoainanzeayaoendeeo anami ingi abomoi nyo yango ezotalisa ete rc eza id poeaatano ezai peueaeaiyaombapeeaeiio ezali ndeko na ngai soltio ezali ya solooio ezali

28 atalisusu ndenge wana alobi na biso ke bino boza fatike boya epai na ngai boya namema mikumba na bino ma esengeli o osala eford wana kolongwa na poi oyo oza na yngo be ya do c'est dit sala point A pour na point B et c'est le les fort wana ya pas Christ donc osale fort wana esa moto au mi pe ça na kati bon mabondeli na kati na ko la na ben instruction o yonzambe a za ko ça yo ni sala salaka je ne prière ne konanga je et sungaka ka jour jour mokwa mokolo o koiko pona osalaga je ne prier et puis respect akabatang ya prière sengeli esengeli de la kana moment o et ça penza malam bonne lacar au moment d'avoir commencé sa vie oui c'est un qui est détruit yo mais à partir il y a, a e, gen e, prions de konangai au che barrage e, kolo mona po, la, et colo a commenta yo pour mutua zako bonne là a z'est toujours là contact nan zambi mutua bonne lacar colo a lobe lacar il a d'une façon ou d'une autre en tout cas sur so quoi zako mutua ma bonne l'ipenava gen azo insiste bien gen et prier. au moment nzamba, qui nzambi a venu salamini katina yo alléluia donc voilà nakawana eh, tala matthieu 11 na versɛ nayango 28 malobi bino boza komonaki bolembi epui boza charge boya epai e na ngai nakopesa bino kimia kimia oyo mokili epesaka te kasi oyo oh ngai naza kopesa yo do nzambe na nzela na kolo esumasiya akopesa biso kimia oyo oh mokili epesa mpo mokili akopeso kimia ya moke kaka

koleta mwana muke na kati ya serque ndeko na ngai elakisi nini kolota mwana muke na kati na serqe eza kolakisa biso nini na moto oyo aza kozela kobota bobangi eza na ye puiske azomonake mwana oyo aya kobota akobangad e par exemple e, mwana koki kozwa badeformatio

Ba yebela, ba, n'eng yo, kasi, ba tu bah yebelayo, c'est aussi au changer votre caractère. Donc bah tu bah yebelo n'engamabé. Donc il y a un changement dans ta vie. N'eng ba tu bah yebelo n'engamabé, c'est qu'au changement et ça. depuis un moment, ba caractère n'a eu changé. Si tu compares Mongo et Komilio, toi et Kokomilayo que Makamu au changé. N'eng bah yebelayo kala, n'eng bah yaga yepenza muda kanda t, oza sumuda kanda t. N'eng bah yeloaga yepuka kabaka t t, o bandi peyankio,

moto akabaka suku banoka par exemple plus diminuer ta muke mais ko katako kabaté puisque bible nous recommande de sauter ba soutenir ba oyo baza faible donc soutenir bango na nenga maloba pe na ndenge ya boye ya matériel pe ndeko nangai to la mayele na makamoto za koyoka donc atako to crise allons aller mais to kabola l'esprit de partage il faut aranabisa tongo nson alléluia alors ko l'autre sœur qui pe oyo ezana kati ebanité

na kati ya circ esengei ebima ercue eza lokoya motema na yo pe nzoto ya enkoni eza makanisi oyo evandi utakala na bomoi e, e oh, bom e, na yo makambo moko eeela evanda kati pe esengeli sikoyo obimisa yango osenga su permissioteeiaelingisikoyoebima yango mokopo balobi oyo nyonso ebombama ekobimelasa pwasa na kati na miso na bato oebombama ebombama ma sikoyo elingi ebima sekele moko obombabomba okonfesa yango te sikoyo esengelisoki si okonfesa yango ce ah, pas u si, problème sokiokonfesa yango teobomba basantima na yo na ndenge oyo eza malamu te e sukasuka ekoyao l na sansaa tokolobela Donc, tika te molimo santu asunga yo ndeko nangai atalisayo so nini esengeli kosala mpona ozala libre na basentima oyo evandi yo na motema soki eza euh, mabe mekende okaepaikoki so malamu molimo mosantu asunga ezala eoko ya nayo deko e, voilà, po na naialaallambo iniokoloba moaooaae pe na kati mutu aza wana mpe nzoto ya mutu eza wana me oyebi nzoto yango wana nzoto ya wa mutu eza wana me oyebi soki eza nai zolaia eza mposa eh, moko ya makasi kati na bomoi na yo na domene ya, ya vi so, so ki na yo soki okoki koyeba likambo yango sala nyonso ozala nakt ya ba, baka, donc, eza, eza makambo o na ambo yangoa aamboa basntima oyo ea

ekoki kosalama na bomoi na yo ozomona nkolo asunga yo mpo na nyonso wana oyo ozali kokanisa kolota circe a uu pe na mutu akufa na kati ozolota circe me na mutu oyo azal na kati aza ya kokufa eza présage to elembo ya malamu te ndeko na ngai Ba ba bosonayo, li bosonayo, li bosonayo, e, wana eza lika moko ya malamu te ezotalisa ete bamakambo to baperiode ya mpasi pe ya binyoko eza liboso na yo liboso ya libota na yo eza koya pe oza komonati makambo oyo eza na ngonga oyo eza kotelemela yo makasioaoa

Euh, yamabe et comme à tes navi na vina yo, Sala la jeune prier, yamakolomoko, et cause à la mala, mon père, l'encolo. Yamabe et les cas, yamala mouné tikalande konangaï. Voilà, et l'on y tourne pour le bapon aïngo. En colote, t'as cerqué, yamabaïa, mais Eza a kangama. Cercé, Eza a mabab, puis va cerquer un goma indéguinandé. Ah, ou l'autre a cerqué, Eza a mabaya, donc yamabaïa, mais souvent par exemple, les roses à la sans couleur. Aux hommes. Et Eza a kangama. ezotalisa batamp ya mitungisami oyo okoki kozala yango bata ya bobangi oza kobanga batam mpe mini okoa mi desespoir ekozala na vi na yo ezosala ete nyonso ekende kaka mabe ozotalaki makambo yonso ekende mabe malgr e e bo nyonso okosala nyonso ekokende kaka na nzela ya mpasi ndeko na ngai onaeza ya moma oyo okokoma na makanisi moko e ya mabe setadireque baide ya mabe ekokoma likolo ya baidee ba ya malamu don ntango ozo mona boye baidee oyo eza ya malamu yango nde ekiti na se oyo ya mabe nde eza kodomine ezaloba nka ah, sala no boye te sala no boye don ozo mona don ennou tozalakana oyo tobenga lemwa oyo eza kati na biso exprit ya mabe

elekela yo motu te d solutio mwana na nzambe belelá molimo santu ndeko na ngai akosunga yo ndimela yesu yo oyo oyebanano yesu masiya te ndimela yesu lokola mokonzi mpe mobikisi na bomoi na yo mpe okomona solutio ekozala malamu akoyeba kosunga yo na nzela y molimo santu alleluya akolɔta circe na bebe aza ya kolala aati

Quoi là qu'est-ce ça souvent les sons y a y a vie donc les sons monnayons juis dans n'abominez n'ayez ce so, que moni macamoungwa boye macamuzo marchette papa mais disons là comme tu as comme aboné euh, l'inde colanga accueille bakosunga yo accoupez ça aux donc l'autre va essayer que oui ça l'ama la matite c'est un peu bizarre mais oui et on va essayer monsieur par exemple l'Niva Bamoka et bah ça l'ama la matite hein.

donc eba de konangai za la mayele euh donc zakalets ba zo pe sa biso ba ko pesa yo ba ko pesa libota na yo o yeba par exemple parce que ro ko pesa on pe limbolai pa nan deko dès tobi to zakaba 40% 50 tu ba ko considérer ba ndoto yo mouli mon tout chaque fois a sunga biso de konangai j'espère que ba ido onso e ko sunga ndeko moko oyo a, donc, euh kuta na kati na ndoto donc voilà le code ton papa dit déjà, mutu te, ya, à ce sol rabandoté, toujours du genre information, miki et puis molu moussant, toujours au Congabiso. Yango wala, oh yo, et ça est disposé, toujours comme il va bandeko, mais toujours causant vraiment en, en contrepartie. Le reste, molu moussant, songabiso au Congabiso. Mais tu vois base m'm bimba, déjà mobimba, déjà il y a réalité. oyo makambo ekoki kokomela ko ko si biso alleluya ntango nyonso nazoloba ifo kobondela ya malamu oyo kokisama na bomoi na yo ndeko na ngai ya mabe ezalaka toujours mosika b bapesi biso opportunité ya kobondela bondela ndeko na ngai e, priere esungaka priere epesaka biso makasi priere ebatelaka priere esalaka atia solo toyeba bosolo ndenge esengeli esalema alleluya natiki bino ndeko na ngai e,

Merci Nkolo, Nyon Yamalamu, Eko et pas aussi de Nalibotanayo. Amen.